l'argent quand l'esprit vient. Et puis après tu prends des décisions et tu as vu en danger et puis voilà, ça te plaît, c'est ça. Ce qu'on a là, il y a souffert. J'ai envie de te voir. Pardon? Je ne peux pas te voir, désolé. Ok, c'est bon. Moi, je suis glorieux là. Il y a un problème, hein? C'est ton frère bouffant la vie, non? D'accord. Voilà. Bon, on est avec pasteur Ramsès, l'homme de Dieu, l'homme de feu. Era Osolula, na Dorcas Dodo. A Isasiko ya, era yo. Ya na psoko sola na ngabuite. Ngami koloso mto meki na ana okeno na pasteur Ramsey. Solola na ngabuite yo. O blo a pasta koti mikuru. Ko solola na ngabuite yo. Kota suka keba. Bon. Après voice o bandiko. Erna yoki ango na tindeli ya beno bi yoka voix oyo. Est-ce que Isa pasta to eza pasta te. Yaba zongeli nga ebsinga Karine eza pasta. Na ebisi d'accord. Lokolo eza pasta c'est que nga nazobenga bana basi wana parce que numéro na bango lokolo eza enregistré te. Nazobenga bango après nakotisa yo oyoka bango. Oyoka bango bozwa solution na kimia makambo eke réseaux sociaux te to réglango biso na biso yabe bisinga il y a pas de problème na kati appela yabe na bengi bafi wana misato na bisi bango na uti ko solola na yabe en tout cas azana est d'accord mais boyebi eta azana ngo en tout cas to solola bien malembe OK na koti si yabe PA, bonjour. Nga Benita, nani ndazana zemi. La fille s'est présentée, nga Dorcas. Ok. Nga na ebisi la fille, je crois que neni, ceux qui ba fille ba enregistrer, biso to ya bien enregistrer que je crois même jour ba ochango boko yoka. Nga na lobi bon. Dorcas, il faut expliquer biso. Bolingana ki quand? Ça fait combien de mois, ça fait combien de semaines, ça fait combien de jours depuis bolingani. Bolala ki na hôtel nini? Combien de... Bonjour, bonsoir la famille, ça dépend Ernest Bozoa, Miss Noëlla TV, na pesi bino bambote na kombona yesu nzambe na lola, abomba pe ya batela biso, Ernest Bozoa vidéo na biso la famille, to s'abonner, to partager, to aimer, bokolanda vidéo na biso na bokebi wana, ezali la baronne Karen Mokonzi, azoko beta lisolo oyo, ezali vrai, ezali lokuta te mobali, ya Benedita yabe, ke akomi na mwasi mosusu etu azokoloba pe moko bien ke azoli na yabe etu yabe alobi ke babetango yango azokobetango en tout cas tolanda ngo na bokebi nyonso soki tokomi na suka tokopesa conclusion na biso la famille bolanda na bokebi bango na Dubai po na musala na biso tala même profil okomona ke eza ya makam na biso ya ba faire la fille obi nga na yebi na nga mambo na tenga na moni kaka batie affiche wana soki ya ba nini ya ba faire mais ndenga numéro o nga na yebi to solango na ye la fille bandi ko luba ayela kinga ba kwanga ayela kinga ba boya ayela kinga ba boy kutu lipapa na ye na zana ngo parce que jour to lala kina ye poto koma ina biso ko lala na lataka talon Moyena zonga na talo ezaki te apesa kinga lipapa ne na zanango. La fille atineli nga photo o bomoni na chaki wana alati polo la fille alobi polo oyo. Mwana ngoye. Alobi polo wana eza polo ya pasta mais boki pasta alobi ke eza polo na yete. Donc nga pe na ba preuve te ke eza ye. Abandi ko tinela nga ba preuve obi ba papier oyo. Eza ba papier ya pasta. Eza ba papier pasta ndenge tozala kaka air moko etikali air moko ekei yango
C'est fini, mon amour. Qu'est-ce qu'il y a? Hé, Henrietta, yo pas en plein mentir quand on déranger. Donc, à l'obi naza memi, na ba valise, oyo, eza ya ye. Atindela kinga photo a bag. Na la kisa ki yabe photo a bag, na tuni yabe. Na tuni yabe, oyebi bag, oyo, eza ya nani. Yabe ebi singa, bag wana, yabe ebi singa, bag wana, na yebi yango. Après yaba lobi te, eza yango te. Na nzima ki po na kanisa ki eza bag mo ya or, pasta azalaka nango. Mais na moni ke eza yango te. Nga pe na bisi non, oyo eza argent. Yo bitenga na kanisa ki eza or, bia yebi yango te. Mais la fille lobi na nga, preuve kutu ke tozaka na ye etala na bag na ye, avato banda masolo, ndenge zakaka il faut olongola bilambo se déshabiller, alongola ki kutu na bag eri, to silisi, abosa nyango pe, na photo bag wana, mais eza important te na tche la bino ango. Bref, na mukuse, la fille a expliqué. Na kati ya conférence, mission sotozo yo katokangi kutu ba micro, na tiki ya Benita a posé ba question. La fille a expliqué vraiment na ndenge bazala ki kuna na hotel oyo ya Benita banda ko vanda na pasta. Na ndenge pasta longwa ki na hotel na aina hotel mususu ya Benita pas confirmé bi oui hotel wana kutu nga na zalaki to bande ko vanda na mais ekomaki trop ezalaki trop cher. Ya ngwana pasta tikali na changea ki na memie na hotel mususu. La fille pa obi voilà nga na yebi mambo na te nga na yebi ke azalaki na hotel wana cher po na ndeko ko kende kuna to mona na kuna na ndenga eko longwa komi na hotel o aza mikolo yo ndeko te to bande ko kutana. La fille a expliqué ne makabu ele kanaki. Na tuni la fille. Depuis bo bande ko bimana ye azakaka na Dubai. La fille a pesi biso programme fixe ya pasta. Azaka na Dubai te pasta zaki na kini auti ko ya akomaki lobby. Voice on a tindeli ya Karine eza voice air akomi a tokutana kina ye po apesanga bakisi. Akomi alinga medisanga kisi na makasi vu que banda na senga ke bakisi air mama na biso yabike na zemi mama lo ba na komela kisi te yango nini na boye ki omela kisi na kosi na meya komela na ndaku na zongi ndaku neti boye loke pesi nga kanda ye wana azobenga nga na kende lisusu to coucher ensemble or que nga santé eza mobulu ya mwana na soli même na camarade nga na sœur nga lukola mama lobi fo na bota biso to na problème bozo ka zemi na bino en charge so mwana botami bozo pe mwana bino en charge mwana na mwana benda nga na continuer vie na nga bandeko directement na kati ya conférence na loba o eza vérité bozela encore Karine Mokonzi aloba kaka vérité bandeko siko toloba nini yango mpona bapaster toloba ke baza bapaster o te bandeko to comprendre ke ya be mpe aza na zemi sikoyo nyonso wana eske tension na ye kozala calme obie akozala na basusi boya koyo susu ozemi ekoti mobulu mwana ya mibali bolingaka nini bolukaka nini ozwi mwasi kitoko ya be aza pe influenceuse na kati ya TikTok oyo boni bolingaka en tout cas pasta sikoyo okomi ko refuser appel siko pasta yo soki oyebaki na yo okokanola na live te osalisi poni makambo asoni bo nga live ya ero ya 22h ya problème nini wana na privé bon bandeko so likambo eza babi soko lingi mutu il faut kolobela ye kolakisa ye mabe na ye c'est ça soki pe muta sali malamu félicité ye betela ye maboko franchement la baronne c'est comme ça bozo komela nga 12 abolongo bata distraction 12 nanga obeta mutu 12 pasta kimi na ye 12 ezapi so muta kimi wapi 12 akimi la baronne kosala boye te flair encore yo ki matière ya beotia flair te azwa zéro maneti ngalala donc nde na oloba soko lingi mutu mutu osala mabe bandeko pesa ye conseil nde elakisa bolingo kolinga mutu elakisi te ke ozipa mabe na ye ya Benita ana ita moko aza bien te mawe aza bien te biso nso toyebi ata liboso oyo na kokosa te parce que biso nso toza basi
toza bato nde babaka likambo lezwi ndeke yo tyaku koseka te po biso nyonso toza na masala eloko liboso oyo nasepelaki nango te na conférence ezalaki façon de parler ya Benita envers bana wana nakangaki motema nakangi motema mpo ya Benita amotu na nga me nakokaki te nayebisi ya Benita bongo te niau merci mpo bana na bayaki na komikitisa bana na bayaki na maîtrise moko na makambo ya Benita alobela ye bango soki ezaka bana boyeboye mbeta mosusu balobaki ata bamanke respect mpo ya Benita nde tovandaka nao boye bato mingi bayaka kaka bino bayaka kaka bopesaka Benita conseil te Benita yo landaka Karine naokaki batiaki nini moko ma bonheur o Benita landanga te ngana ya Benita toswanaka neti journée wana toswana na ye banda na yaki libanda tina zonganda koti 22h tozoswana kaka mais baba toute vérité n'est pas bonne à dur makambo ebele oyo elekana na privé bino boyebana na bino te me bozalaka kaka bato ya liboso yo condamné bato entourage ya Benita bokonseyake te bolingi ye te bozotika Benita boye bozosa te tolingi te po ani motu na biso aza camarade tokóma lokola basere franchement et arrivaka neti nga na préféré akoloba ne na privé mais oyo lokola likambo ekomi babenga yango annexé oyo sikoyo eleki ouais ekomi oyo babaka trop c'est trop parce que eza mbala liboso te bana na baye bapesi biso histoire na balobi histoire na bango même devant Benita mwana na malgré aza na zemi modèle azoloba na respect ya Benita directement mambo wana etalinga te zemi na bino kote bochanaki bazemi nazalaki te na boya mobali nga boye boye nde naza boye ya Benita alekisaki mpe ya maloba nasali sambla boyebinga na muta motema monene me nakokaki te nayebisi ya Benita bongo te mobali ata botisi yo bana 5 soki alobi akende babosanaka na bango noki mobali batutelaki yango balobaki azalaka mbeto hôpital parce que mwana asali yo nini alobi ne mabe te comme so enga yo na mokuse okoloba ne mama ye kote botyana ye bazemi nazalaki te oa na nimero na ye aa na Dubai landa ye etalinga te okoloba kaka na motu bongo mais yo komi kozwa para mobali nayebisi ya Benita bongo te tokati bana wana totiki bango tobengani ya Benita na privé ya Benita yebisinga Karine Ramsès awangani nayebisi mpe akondima te mobali naningo andima mobali ata okuti ekutu boye yo moko boye aboye azowangana mibali baa na lokuta ya kindoki quand je dis mibali je mélange tous les mibali sauf motu te mobali akoko simba lipa otuni ye lipa wana ya nani ayebiso eza lipa te eza kwanga omoni niveau ya lokuta mibali omoni epe ana lipa baguette me azoyebiso te eza kwanga bana lokuta ya kindoki mibali nayebisi ya Benita en connaissant mibali osololi na bana omabe para Ramsès ozozwa un jour ya Benita oyo oyoka soni ya Benita obi te basali montage bakopanzanga na mobali na nga te nga nobi faso bana na baolobela bana na ide opanza te toza batu oza mutu na nga po soki na otiko boye mutu alibanda aoyo olobelo eba oyo olobelo nga na opelisa live na koatake batu wana me edenga nga moko mpe na lobela yo est-ce que yo oza sur mobali akondima na tuni voice wana yo okivoa mobali ino te siko soki eza zemi na ye te ok totyake mwana akosela ezemi mais ye wana azoloba na mwana wana que j'ai envie de te voir donc baya deya na relation akolala na ya bolingo par respect yo oki ogangela mwana oto oki okende boye te babaronfanda na yo na baconseil ya bien oyo okomi nango nango olakisi deya mobali alire ya koswana na bambanda boye mama okosouffrir nga na ye Benita ezalaki opesi mbwambwa boyi wana na privé tolongo na privé tozongeli bana wana malgré tout tozongeli ye bana na baa na live baolanda nga azalaki toujours na part ya Benita ye Benita komi na niveau yo moni mobali ya bato oki opanzeli ye makolo siko ozwi se misiko nga bia Benita bongo te la fille alobi ya Benita mobali ayebisi ye ke famille na nga balinga ya Benita te
Nesia Benita, moi no azoloba ke mobali mutalobi na yo, il faut s'en charger na mobali na yo. Nga Karine makambu ya nani ya papa mwana na nga pona minute de na komisiena na papa mwana na doze na opete moko elungwe po nga mambo mibali ça me fait chier là. Nabi eutaka ko ya nga libali salami na décembre mais na j'avais bon mon affi moi teva bima awa aloba loba makambo na beta kara mais kara na ndo beta na internet mais na privé na pemisaka yete azwaka tentati bomona ndenga yakamba kokopelisa live kune pa ko fax asala live na air a pause baninga bana pause ba okolia mais asala live o banda botamana no sala te pona sekisa kete pona tracking ngana yo vanda na live na banda ko swanisa mwa mwasa batu soki mobali azo yo akende ko lukete soki mobali no respecta kiyo enga ke pa mwa mwasa na te sunga no swantila mwa mwasa na nini soki na komanga na niveau na répondre moi na mwasi wana ezaka parce que a déplacer ba langage à lobby soki bozo mona yemo ko Karine ko koloba te po ayebi vérité mobali na okangise munoko po mobali alingi ngande na mona ekete wana sko o matelinga na zolo RP na yeki réseaux sociaux na yeki na régler fiwana na tche déjà na poster que na mobali tozo divorcer mobali amoni ke na tche na tozo divorcer nde mobali alenga akata poza ya ko sa live et pas ko fax. Na ebisi pe Benita na pi exemple na bi est-ce que ba propre abimisa na monoko Karine c'est ma vie, Karine c'est ma famille, on touche pas ma famille, a traita fiwana de maladies mentales. Donc pour na loba que malgré zo traiter fiwana bongo mais ngamo na zala témoin na kanga ba message ya yena la fille. Donc fiwana malgré l'exaka mayeli makosa kati sikonga on s'en charger na fille pourquoi non on s'en charger na yo mutozo sambwisanga Nebsia Benita quand lobana na mwana ebele boyote parce que okoswa na toute ta vie surtout sous ce cas Ramsès anyati poto to bandando ke obunda to bando se retrouver na bagarde à vie na aliro yo zo kotele ke ba okosele makam na to Benita ba okosele Ramsès makam na ndeni voice ya mwana yo moko yo ki voix Ramsès mtolo bana moi si je vais te voir yo petit keba yo siko baba kosela mutabongo makambo o eza montage na binanya lobi montage o Ramsès lobi montage famille nyo so basikinga bia Benita boyete po e koma yanga na yo to swana na Benita de 15h à 22h anga na zo swana na Benita koto ya Benita zo bombarder bana na ba message bana na ba okangina ba capture ba ozongela ngana se Benita problème nini wana na il faut luka pema bomba pema o ko luka ngona hôpital yebi sabana na respect nyoso vie za mukuso yebi te kote ki bango zo déplacer ba langage baza batu solo na bango bien ke mama ngate mna chai bino zemi omoni koto kendo kitaka leson bozana na Dubai boke bosila na na azwa charge zemi na ye na problème na bino te esili ngobi yo komi ko discuter sena yo ki si bino ba voice ya bana ona donc koto nga na Benita tozo solo la tozo komana tozo sala na ba voice entre temps so aselinga voice kuna patindi aselinga voice kuna patindi na mukuse na koma na suka na epsia Benita mambo na okota ngo lisusu te italinga te donc si bomoni makambo ye pa ba juger ye pa ba Rosette wana e na retard e yake pa nanga so efaki mutasa live a makambo izaki nga mais na mona ki que ya Benita a comprendre et l'autre côté na ba ki italinga lisusu te Balandia Noëlla TV vraiment ezosala pasi pe mawaiwana ezali la baronne Karine Mokonzi azoloba pona ndeko na biso yabe vraiment balobi ke bolingo ezalaka aveugle et surtout soko lingi en tout cas okotala susu mabe ya moto wana te wana to boyango te moto nyonso asalaka yango vraiment yabe conseil ezalaka gratuit donc ebandaki des gens depuis boza des gens abandi kolinga yo bosali ba présentation ezalaki déjà ezokite ezomata o boye mobali wana azana mwasi toyokaki mwasi moko pe abimaki na même life oyo ya Karine Mokonzi ayaki pe alobi azalaka soki na mboka na bango kuna place bazalaka kuna donc eyebanaki oyo eyokanaki franchement balobi eloko balobaka ke il faut koyoka pe oyo tika eleki na vie
franchement faut kotika et surtout na état oyo ozali ozana zengo ozana d'attente ya ko raisonner ebele il faut ozala calme ezosala passe esalaka passe soki olingi déjà moto wana olingi mais ye azolinga yo te franchement ezalaka mabe okomisala mabe la baronne azoloba kokokosa te vraiment bana wana est-ce que bakosala baboma babanda kobenga bobanda kobengana na privé bozosolwa nango est-ce que la baronne soki ezalaki bosisaki na privé mbele lingi ebima awa te biso nyonso tomoni yango na TikTok kuna na barosette nyonso basala yango balife kuna bazolobela yango franchement tozala basi tozala na respect yo pasteur oza que soit déjà pasteur babino bato bazofingisa bapasteur mosusu omona pasteur mosusu aza bien azoteya liloba na ye nzambe ya bien mais bino bozokotisa bango nyonso na kati ya saki na makambo oyo ya soni bozosala pourquoi bino bakongole bosupportaka te ke soki olingi mwana mwasi moko tikala kaka na mwasi wana olingi deja aza star ya be aza star na TikTok ayebani olingaki star na TikTok alors donc yo siko okomi susu mpe tiktokeuse ou bien okomi tiktoker non ozali mobali oyo se présenter après ozoya koloba olingi mwasi wana te bandeko no balingaka ye te en plus aza na zemi ozoyeba te eta nini akoki kozala nango il faut ke botela yo mwana est-ce que nyonso wana ozokonte yango ou pas mibali pourquoi bozalaka motema mabeti na niveau oyo motema be bopula ni soko omoni kolingi mwana moninga te olingi ye te zala kaka yebisa ye mbala moko ke non nalingi na ngai yo te oza guna ngai te nalingaki yo ka mpona boye mais pour instant nalingi na ngai osusu te naolinga bana basi mosusu nabiba na mibali na basi mosusu yo fanda na yo kotia susu makalisi na yo epai na ngai te ya be na yo pe na franchement nalingako mingi mais oyo eza makambo ya soni eza bien te ata moke humiliation boye en tout cas c'est trop tozala basi fort tozala basi ya makasi pourquoi komikitisa ti na niveau oyo moto arespecte yo kutu aza te wana okomona balife ekosalama parci par là donc ozongi susu na actualité orke ozali likolo il fallait ozala na kimia ozala calme ozela ti mokolo kobimisa pema oyo nyonso babimisaka parce que ezalaka baloba ke ozowuta na likolo ya nzete ti okita na se ndenge oza na ze il fallait ozala no calme yo komi kofinga bana basi wana bazobisa makambo ya solo tellement vérité na monoko na biso bakongole tolinga kosupporte yango te tellement olingi mutu okotala susu mabe na ye te donc obosani mabe na ye mabe ya mutu wana mpe ebongaka mpe ke boza nango na privé aye nango na télévision te siko bana wana bango moko bazokotémoigner ke mobali na yo baza na ye na Dubai baosala n'importe quoi na Dubai nyonso baforce ozoyoka mais ozoboya kaka ako balobaka ke bolingo esalaka aveugle oui toboyi te mais aveugle wana pe okoya kokufa kaka mpona bolingo wana en tout cas tozwaka bacorrection basi tozala na mayele zala na mayele oza na poto ata obosi mobali wana aza te okobokola mwana yo très kitoko mpe très bien ke ozofa na moto aboye ozoyoka bana bobandaki barapport mobali wana alobi boye mobali wana azosala boye azobima boye donc soki akomi na poto kutu akokima yo nyonso wana ezokota na matoyi yo olobaka kaka non ngaka mobali na nga wi toboyi te aza mobali na yo metala tala yo moko atoko yena ba life ozobima ozoganga ozoloba mais oza susu na valeur te parce que yo moko olingi ke oza na valeur te en tout cas basi tozala makasi bozala mayele bino ba pasteur oyo nazomona soko monga elongi no komona kaka ke oza pasteur te franchement elongi komona kaka présence na yo olubika non oeza aventurier ya pasteur aza ya solo te en tout cas banda Noela TV bokolanda video o na bokebi nyonso boyoka o la baron azoloba vraiment aza na raison tout à fait raison o azokoloba vraiment nazotika bino nyonso bokoza video na biso bo like bo s'abonner bo partager et kosala biso bien makasi nazotika bino bye bye.